Oui, ndeko oyo ozotala nga, il faut koyeba vraiment nani abundisaka yo, hein? Parce que ntango tosambelaka, il faut koyeba banguna na nga bautaka kote nini. Nga Mama Bijou d'Or naye koyebisa bino, nga nayebi banguna na nga soki bautaka kote nini. Nayebi bato banani babundisaka nga. Mpo na nga, bato babundisaka nga bazalaka mosika te, sans kotanga bakombola bango mpona bapolémique, mais mutu nyonso to abundisaka nga, nga nayebi ye. Donc yango wana, soki oyebi déjà moto oyo abundisaka yo, eza facile mpona koprier, mpona kokomisa yango sujet de prière na yo. Eza na bato mingi azalaka na baproblème, aza na badifficulté ebele, mais azoyeba nani na nani abundisaka ye te. Ayebi te soki eutaka na famille, ayebi te soki ezalaka bacamarade, ayebi te, ayebi te, ayebi te soki kota famille ya mama, kote ya famille ya papa. En tout cas ayebi te. Wana ezalaka mabe makasi. Faut kosengaka vraiment Nzambe alakisa yo. Moto ozotala nga, senga na Nzambe alakisa yo nani abundisaka yo, parce que toza na bakomba.